Shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom. Nzamba Pambola Bisso, que la paix et la faveur, la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, et à la partage à Bavina Bisso, amen, amen. Bien-aimé Nzamba Pambola Yondo Zolanda Bisso de partout, Tika Nzamba Mawa, Pambola Moutinho, soit au partager, aux autres qui partager, aux partager. Prière na biso ya poko alelo ya 0 heure, il est minuit, bien-aimé. Ngonga ko sambela yangoyo, ngonga ko prier yangoyo, ngonga ya bilombe et belemi, ama jeni nzamba pambola yo. Tozo partager, au kotimbala moko partager prière na biso. Que le Seigneur te bénisse abondamment, toi qui nous suis de partout. Nous vous demandons juste de partager la prière. Essayez un peu de partager. On va prier, on va parler de la part de Jésus-Christ de Nazareth. Kumamae, kolo eswe kumamae, mwana na nzambe, kumama na yoe, kumamae, kolo eswe kumama, yawe. Mama mwana na nzambe kumama Yesu na sanzolio obongi na kembo kumama elombe mobali tikanga na yemba kumama na yo kumama kolo Yesu kumama mwana na nzambe kumama na yembeli Yesu azali kosala kumama elombe mobali Yesu masiya kumama na sanzoli yo kosi na Yuda kumama ubongi na kembo tikana yemba kumama na yoe, kumama kolo Yesu kumama yawe, kumama mwana na nzambe kumama yawe, kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na nzambe kumama Shilo kumama kolo Yesu kumama yawe kumama mwana na nzambe yemba kolo Yesu kumama kolo Yesu kumama loyo kumama nzamba kati kumama loyo kumama kosi na Yuda kumama leloyo kumama ozako sala oh Yesu okosaka te kumama leloyo kumama tikanga na yemba mpona Yesu kumama tikanga na sanzola abongi na lokumu kolo Yesu kumama oh kumama mwana nzambe kumama loyo kumama kolo Yesu kumama mwana nzambe bonguna sali nyoso afungoli nga miso atalisinga bolembu na ngai alobi na kolonga teo asikolo Yesu ilumbe mobali siminga na loboko alobi na kolonga na kokota na kanda na ngai mboka ya promese na kosimba mwana nga na kobota elombe mobali singa na loboko tikanga na yemba kumama kolo Yesu kumama mwana nzambe ya Yesu kosi na Yuda abongi na kembo
kolo yese kumama luyo kumama kolo yese kumama luyo kumama mwana nzambe kumama luyo kumama. Amen amen. Bien-aimé, esiko ozali ozozongisa makanisi na yo epa nzambe, makanisi no ezongi boye epa nzambe, ozokende kopesa nzambe wana merci. Nzambe oyo abateli yo, aépargne yo na badanger na baaccident. Nzambe oyo abundeli yo bitumba ya butu pe ya moi. Nzambe oyo azolongisa yo quel que soit ba problème, quel que soit ba shit, quel que soit makambo ezolanda vi na yo, mais nzambe Israël azobatela, azoprotege yo sans plus tarder. Bien-aimé, ozotombola mongongo na yo, ozokende konetola nzambe, ozoyebisa ya za malamu, ozoyebisa ya za bolingo, ozoloba yenda bongi na kembo, otomboli mongongo nozobondela na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Éternel Dieu de gloire, Père éternel, nzambe na kembo Yesu Kristu, nzamba Israel, toye liboso na yo, toyokumisa yo, toye liboso na yo, tozosanzola yo na nyonso ozosala, yondo bongi na kembo, yondo bongi na masanzoli. Adonai, toloba lisu nini soki ezaka merci te, toloba sunini soki eza matondi te. Yawe topesi yo merci, Yawe totomboli yo, nzamba Israel, nkosi na Yuda. Yesu tombwama, Yesu sanzolama, Yesu netolama, Yesu yembelama, nzamba lola, nzamba mama bijou, nzamba papa Christian, nzamba Israel. Yesu tombwama lisusu, Yesu sanzolama, papa totomboli yo Yawe, Yawe to sanzoli yo nkolo, Yawe to netoli yo mwende bene, Yawe to komisyon nzamba lola, Yawe to komisyon nkosi na Yuda, Yawe to netoli mo nzambe na yo. Yesu zanzambe, Yesu kosakate, Yesu zosala, nana zalokola yo, nana kokani na yo, nana salaka lokola yo. Toye liboso na yo, toye kolobo zanzambe, toye liboso na yo, lolenge tozali, tokolobo zanzambe, topusani liboso ya moto te, topusani liboso na yo, maboko na biso likolo, pona kokumisa yo, pona konetola yo. Adonai, El Shaddai, Dieu de gloire, Dieu tout-puissant, ton ami, topusani, topusani, topusani lisusu, liboso na yo Yahweh, topusani lisusu, liboso na yo kosi na Yuda, topusani lisusu, liboso na yo Adonai, topusani lisusu, liboso na yo Yesu, tososoli ete, yo zanzambe, tososoli ete, yo za mwenge benem, my God, my God, my God. Yahweh tososoli ete, yo bongi na kambo, tososoli ete, yo bongi na masanzoli, yamo topusani, yamo topusani, masiterebosa. Netolama, sanzolama, yembelama, sinalibota la Yuda. Yesu Kristu, to Yesu koloba merci, po zanzambe, to Yesu koloba merci, po yo bongi, to Yesu koloba merci, yonde Yahweh, yonde Raboni, yonde Alpha et Omega, le commencement et la Yahweh tombama, oza malamu, Yahweh tombama, oza bolingo, Yahweh tombama, okosakate, Yahweh tombama, poyoza malamu, ereba shetere baba, no rebo shakara baba, ribo bobo saya, rebo shatere baba, nendereba saka, robo bobo shata, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, nalinginde komoka bonde la lelo, nazana posaka yo sambela, soki yo zo sambela, ezo salanga yesengo. Pourquoi? Parce que muto ya comprendre vina ye, muto ya comprendre oyo ya zali na spiritualité et ko pousser yeka asambela. Bien-aimé, so totali na ba famille auto uteli, totali na ba famille auto bimeli.
totali na ba famille oyo to botsambeli bien-aimé et ko pousser yo kaka o sambela. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Naya ko rappeler le komoko. Bible sur balanga là où trois réunis au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare que le Seigneur est là au milieu d'eux. Amen. Bien maintenant na rappeler yo prière to salango liboso nga mais dans sa prière oyo liboso ya Jésus-Christ de Nazareth. Tandis que aza awa ba prière no so sala et ça la valider parce que sa présence est ici. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, niko tombola su musala ekulusu. Ozokendo tombola musala ekulusu. Bien-aimé, ni tete la croix de Golgotha. Mais ngana yo toza awate. Mais ozana vi oyo zana ngote. Amen, amen. Bien-aimé, tozala qui dispersé de gauche à droite. Chacun sa propre voie. Mais le Seigneur a accepté la mort pour nous réunir. Mais on se rassemble pour le lever. Pourquoi? Parce qu'il y a un kofa qui n'est kouloussou. Amen, amen. Bien aimé, combien de ma famille ont bimeli? Combien de problèmes ont botameli lango? Ce que ça qui moussale kouloussou te, mengana yo to suki wapi. Ce que ça qui moussale kouloussou te, ye anjimi pasi po nangana yo. Anjimi ko nyo, anjimi okotobola kamusala ekulusu ozobisa nzambe matondi na nyonso ozosala, matondi na osali na vi na nga, matondi na osali na bomoi na nga, na libota na nga, na musala osalaki na ekulusu. Pesa nzambe wana merci, tobondeli su na kombo na Yesu Kristo. Alleluya. Maseterebosaya, o mandereba seterebosha, imana tereba sakara baba baba, nadereba setereboshata, nendereba boshaya baba baba bo, reba baba baba. Yahweh merci pour la musala no kulusu. Yahweh merci pour la musala no kulusu. Yaya bolamu na yo zanga suka. Yango to pesho su merci. Yango to natolio. Yango to sandolio. Yango to kumishio. Yeshu nkosi na Yuda, nzamba Lola, nzamba Israël. Merci. Merci Adonai, merci Dieu de gloire, merci Dieu tout-puissant, merci trône ami, merci tendre ami, merci Yahweh, merci El Shaddai, Elohim, Adonai, le Dieu tout-puissant, merci Père, merci Yahweh, merci Yangabita, merci Moengeben, merci Nkosi na libota na Yuda, na pesho merci, Yahweh na pesho merci, Yahweh na pesho merci, Yahweh na tombo le susu, Yahweh na sanzolion, na netolibon zambena yo. Merci pour l'œuvre de la croix, merci na nyo sosali, merci Raboni, na tomboli bon zambena yo. Na kombo na Yesu. Raba sakata, riba baba, mandere basaya, raba sayata, nendere bosaka, ima satere baba, ima nabo shatara baba. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, Bible zobenga nzambe ko babengi ye Kadesh. Ndenge pe babenga ke Jehovah Jireh, babenga ke Jehovah Rapha. Comme si babengi Kadesh. Kadesh, ça veut dire éternel et qui sanctifie. Amen, amen. Donc, on pousse à la pembera ensemble. Amen. Na lingi to sokola no bilamba na biso. Na zoko kilo makasi. Na yoko kilo penza na ebite. Oza tellement kilo. Yango yang to landanga soso landanga lokola radio. To lokola télévision. Yozo tala no kanga boye. Bien aimé, nous prions un Dieu qui est omniprésent. De la même manière, il est avec moi ici. Azapena yokuna. Problème est que yo zalande connecté spirituellement. Amen, amen. Nazoko penza kilo, na linge penzo telemesiko zali beneme. Ozoke nde kolela mawa nzambe. Amen, amen. Loba nzamba limbisha. Ayoko mawa. Nzamba Israël ayokela yo mawa. Mawa na yo esopana na kilto na biso oyo. Mawa nzambe esopana na kilte oyo. Makila
bando purifier corps, âme, esprit nangana yo. Tobonde ni boy na kombo na nguya na Yesu Christ. Alléluia. Éternel Dieu de gloire. Yahweh Nzamba Israël. Papa na bikamwa. Papa na bibele. Nzambe na nguya. Yaya sopa mawa. Yahweh sopa mawa. Yahweh sopa mawa. Yahweh sopa mawa. Yahweh sopa mawa. Rebo shata raba baba. Materebo shayata. Yahweh mawa sopa na vinanga. Makila no mando sokola et purifié. Corps, âme, esprit nanga. Et purifié nyoso. Makani sinanga. Misunanga matoi nanga monoko nanga nzambe. Limisa ya Limbisa mabunga yokela mawa yawe limbisa mabenanga papa kochangela mabunga che yoka mawa yawe mawa na yosopana likolo ya vinanga mawa na yosopana likolo ya parcours nanga mawa na yosopana maintenant na église aux portes de brebis yawe yokela my God Yahweh yokela bisomawa Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa Yahweh yokamawa Ebo shetere baba Ebo shetere baba Obo shatara base Nabo shetere baba Netere basaya Robo sakara baba Robo Kamawa, Yahweh Yokamawa, Yahweh Sopamawa, Yahweh Sopamawa, Yahweh Sopamawa, Yahweh Sopamawa, Yahweh Sopamawa, Yahweh Sopamawa, Reba Baba Baba, Reba Baba Baba, Reba Baba Baba, Reba Baba Baba, Robo Bobo Shaka, Reba Baba Baba, Ema Shatara Baba, Ema Baba Baba, Yahweh. Makila ne bano sokola maintenant. Makila ne bano purifier maintenant. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Amen, amen. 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 Nzamba pambola yo. Yomto sambela. Nzambe ya Israel pambola yo. Nzamba Israel afuta yo. Nzamba baksa mingi. Esiko zwami. Ozo betela Yesu maboko. Obetela Yesu maboko. Betela Yesu ana maboko. Beta maboko pona Yesu. Amen, amen. Amen. Amen, bien-aimé. La lingina partage na yo lisusu. Nazo sunga yo. Semaine oyo eza semaine ka ya moto. Amen, amen. Mais yambo tokota na moto, muto azotinda moto, il faut muto wana yemo pas à délivrer. Amen. Parce que kotinda moto te tout en étant enchaîné. Donc semaine oyo topel sa moto semaine oyo. Mais muto kotinda moto faut yemo pas à délivrer. Amen, amen. Amen. Bien, mais semaine oyo le kana uchi kolobela yo. Sur la sorcellerie. Nathalie, ça que sorcellerie. Nathalie, sur sorcellerie inconsciente. Dans l'obédience, la sorcellerie consciente. Amen, amen. M'appelle ça que on a ba signe. Na ba sentiment ou conduit à kamuto yazali. Na kati ya sorcellerie inconsciente. Na sorcellerie consciente. Amen, amen. Maintenant, na bengi saki pe bandeko yo bazalaka na ba sentiment wana o ba monaka ba sini wana na ba vie na bango baya na privé pour aller kana délivrance. Amen, amen. Na pêche ba chine. Mais bandana bandaka enseignement ti siko na monia t'appelle mo te benga papa ba sine moko peno lobi boye ezanga. Ça dure que mutu nyonso aza musantu. Amen, amen. Na mawanzambe azaka nango a poussé biso sous lelo nazo pesa yo quelques signes o liaka na nzela ndoto soki omoni signe oyo na nzela ya ndoto na yo bien aimé ko résister te koluka ba sentiment te na lukaka po ba mona kana lukaka te soko moni no te c'est bon. Amen, amen.
Ce que mon basine aux années parce que bicho dans sauté tout bandoki. Non. Amen, amen. Il y a toujours l'exception dans les camions. Amen, amen. Mais dans la l'église de bicho, ils appellent un bateau, ils ont dérangé la sorcellerie inconsciente. Ngala ebi na ngayo. Mais pour la communauté na zone nga yo moko molimo santa sanini. Asimba yo, oya koluka musanza ambe ba délivrer yo le kana délivrance. Amen, amen. Et bien là, si na pesa qui banda lobi okuna na lo yana hier avant-hier hier. Na pesa basine, tu es parmi. Oza basine wana ozaka no nango. Mais ozo yo kanzambe soni. Amen, amen. Bien-aimé, tu ne peux pas envoyer le feu si toi-même tu es condamné quelque part. Alléluia. Le nom Nzambe a pêché sous mesure de grâce. A fongolinga soumaïla Moïse. Romema bango sous nanzela ba signe tel. Oya ko se retrouver na basine wala. Obengani balikina délivrance alebo démarrer. Amen, amen. Pour neto zakaboye to za chaîne de prière. Oza en Allemagne, oza na Canada, oza na Tunisie, oza na soki wa neto démarrer prière to koma kabiso nyonso eloko moko. Amen, amen. To koma ka eloko moko biso. Siko yo soko za na problème moko spirituel et comme il peut la kilo, comme le roi Jonas na biso. Amen, amen. Yango Nzambe apesi biso basala Nzambe d'abord mission liboso yako rendre libre ba obazali condamné. Ba obazali opprimé, renvoyer libre les opprimés. Amen, amen. Bosunga na ba men eza pona yo, ezali pona musala na yo, eza pona vie na yo. Yango moni tozo zonga kashima, tozo bandela. Amen, amen. So penga mona ebisho ke ngamoni nazabwe na ba délivrance autonome ngana salaki. Oui, baté, peut-être makambo pe nazo ngape na mo santu ta. Mamsu nazo ngape na zana ngo. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Zama pambola yo. Amen. Rapidement nazo pesa biso basine, je parlais de la sorcellerie inconsciente. Tozaki na ba affermissement, je peux dire, tozaki na ba enseignement, la sorcellerie inconsciente. Na pesa ki yo basine na ba réaction o esala makana mutu o yazali condamné na sorcellerie inconsciente. Na pesa ko ba réaction o ebiango jalousie mauvaise langue ezala ke belé na pesa ki belé bo ebiango bino nyonso na kozonga soute pona bandela ngo tellement trop. Mais kasi lelo nazo pesa yo quelques rêves, quelques ndoto oyo muto ya za condamné na kati ya sorcellerie inconsciente akoki olota. Amen, amen. Amen. Natangisaka yo cette base oyo Lucifer azwa. Boyebi tous les cette base wana natangisaka biso. Bana porte boyebi na uzonga susima te. Mais muto ya zali condamné na kati ya sorcellerie inconsciente to conscient. Ako remarqué ako bandolota bandoto mingi mususu mona nde chazana mai. Amen, amen. Azolota nde chazo nage nde chazo katisa mai. Amen, amen. Eza moko ya basine. Moko ya basine ezola kisa mutu wana za condamné na kati ya sorcellerie inconsciente. Amen, amen. Mutu wana bandolota mandoto asana kati ya mai. Yo mtolota kozona ozo sokola. Olotaka ozo tambola likolo ya mai na ndoto. Olotaka ozo sokola na piscine. Okendaki picnic na baninga. Kolemba te na privé lukanga tobondela pona yo. Yo mtolotaka bambwa na butu. Yo kama mbwa nde balandaka yo. Mbwa moko abimela kinga wana.
mbwa wana bimelinga wana landingai mbwa wana zolanda yo yo munaka mbwa zolanda yo. Amen amen. Na privé lukanga fole kana délivrance. Yo mutoza la kanaba insomnie. Insomnie olala kate. Na bonde la kina mama moko boye ezaki hier. Mama mpasa na lina zolanda ngana tanga kombo na ete. Zawa. Est-ce que papa mikolo na zolala te? Na zolala te mikolo yo penza assis c'est écoute koloba te du coup le Seigneur m'a parlé. Na gangeli esprit wana mbala moko esprit bandoloba mama na zolanda nga zawa na tanga communauté alanda nga. Yazaki azawa azana Facebook diga zolanda. Yazaki na problème kaka ponge yakate na mutu. Or zaki un esprit moko kati na ye mama na za na privé nzambe kana ngana na yende to yebani azomonanga. Amen amen. Butu basala yango pona kopema me yo butu na yo olala kate okobanda na telefone mabe osimbi telefone olukata pongi ezo yate bien aimé fo lukanga na privé. Amen amen. Yo mutolotaka ba soldat na butu bazolanda yo bayo kanga yo. Oh papa na lotisiko ba soldat mo ba ye wona siko ba kanginga ba soldat bazolanda yo na moyi ba soldat balanda kaute me na butu ba soldat bazolanda yo oza déjà na kati. Amen amen. Yo mutolotaka nyoka zolanda yo zolota ba nyoka. Je vis un serpent. Papa na moni bo amoko boye. Be boy na bo bien aimé. Trompette ezo sonner. Yo ka mungongo trompette yango. Nzamba na posa église yo ba trois à la délivrer. Amen amen. Yo mutoza na Europe. Meti lelo olota ka Afrique. Lupangu na bino wana kala kaka yango yo lota soko loti ndoto lota kana lupangu wana. Amen amen. Yeba yango ozali na problème spirituel. Yo ndo za wana ifoko mo lota ka bandoto ndenge journée na yo lekaki na soki wapi porte de Namir folota ka bandoto ndenge journée na lekaki koto ozali liwana. Mais yo lotaka kagambela matete ngaba tokutana mama nani mama lukanga mama na biso na ndoso na mikate na tongo tomona na Yesu na ina lupong na biso. Bien aimé, tu as un problème spirituel. J'avais parlé avec une maman. Maman a dit papa Moïse bandanga na yamboko yo mboko na lotaka kambandaka mbandaka. Eza mama marité tozakane mama mususu mama ngaza na Allemagne mbandaka depuis jour to bondela pona ndeko tilelo mama wana akangolama. Amen amen. Nazo peso basine ekoki ko arriver ozokende na yo église ozo adorer Nzambe tu pries Dieu mais tout en étant enchaîné. Église, les autres comme un problème, même dans le département, nous avons des gens au bazar en sorcellerie inconsciemment. Amen, amen, bien aimé. Parce que bino bonika balo bala bino, nzambalo binanga, okobala lobby, nzambalo binanga, mwana wana kobota, no bino waneza matabisi. Comment est-ce que koki peut kofanda na kima na libala na yo soki yo moko zana na kata sorcellerie inconsciente boko panza na kana mobali na mwasi. Amen amen. On peut te parler du mariage. Ben oui, au bali lelo, mais yo moko spiritualité nous a bien tiens. Tu as un problème na kata molimo na yo. Ozana problème na spiritualité. Okokene no kako futi nyongo misho ngwanda ko libala pre bokabwani botala ba divorce lelo. On ne se marie pas pour toka bona lobby. On se marie pour le meilleur et le pur.
Amen, amen. Amen. Bino bozo kanzemwa mama lor monga yembi pesanga makasi pesanga mako. Bino bozo muna nzemwa na ayembele kaka evangile. Mazo muna pe mama kambuti. Amen, amen. Amen, amen. Mi pesanga makasi mokano na zui ya bolingo yo na koma na ngoti na suka. Alléluia. Nzamba pambola mama lor mbongo. Amen, amen. Amen. Abi mokano yo na zwa ekoma tina pesanga makoki, pesanga makasi na koma tina so. On peut te parler du mariage, on peut te parler du travail, on peut te parler de l'argent. Si on ne te prépare pas spirituellement, laisse-moi te dire, c'est l'invisibilité qui gouverne le visibilité. Amen. Bato bazami bale sika moko kanga micro na ye pozo sala ba eko makasi. To muto azolanda nga de côté oza na messenger oza pe na Facebook. Lukaka sika moko landa soit oza na Facebook direct ou soit na messenger. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, on peut te donner de l'argent, mais si on ne te prépare pas l'esprit, parce que avant de lever une personne, on doit préparer l'esprit. Yamutouana. Yamozomona dans l'église, même les hommes de Dieu, tous ont commettre des erreurs parce que spiritualité na bishop na ezolande la matin. Amen, amen. Na pesa kyo basini ana lo pesa sko ba rêve oyo yo lo taka na butu ba rêve nini oyo yo olo taka na lobaki na yo olo taka mai nazo bandela mai yo sokola kana mai zala kana piscine ona lo taki na mulungi na ko sokola na fleuve mai nini wano yo sokolaka fule kana délivrance olo taka mbwa olotaka nyoka olotaka basoda bazolanda yo olotaka ozokatisa pont mai eza na sembe yo ozokatisa likolo ya pont ozokatisa likolo ya pont ndoto eza réalité. Amen, amen. Olotaka nyoka ça n'a problème. Olotaka na buto tu manges pendant la nuit. Qu'est-ce que tu manges? Yozo kan sozo lia soki misunya nyama, njoke za misunya bato yo liaka. Pendant la nuit tu manges. Pendant la nuit tu bois, tu consommes. Yozo mona kabachela inga coca, eza coca te. Amen, amen. Amen. Olalaka, olotaka, ozana école. Yo aussi sa classe kala. Mais tu rêves que non, je suis dans une école. Oh, c'est que nous avons créé un moment d'interprétation. Nous avons dit que azoli sanga na école, vie nango ezoli kana école. Keba. Ukanga na privé. Amen, amen. Je te disais, olotaka mboka na bino, village na bino, sur aussi là na makambo Afrique, mais tu le lotaka Afrique. A privé lukanga. Yo muto tambola kana nzela na moi makasi bo mozoyo ka ba toile d'araignée ndeti ba bwake lo mabele ne lo, ba toile d'araignée zo kanga kanga yo. Ba toile d'araignée zo kanga kanga yo. Ezo kanga kanga yo. Eza ba signe au fond le canal de délivrance. Amen, amen. Amen. Yo muto bungi saka biloko ka pam boy. Okoza le loko ngo ezaki na nka awe me bungi kabo. Okubungi saka mbongo. Yo obungi saka biloko. Et si vous baillez baba personne na kombo. Tu fais que perdre des choses. On dit comment dépasser.
eza surménage te mukolo so baliesi kindoki inconsciemment comme ça que le roi qui zengi pour ajuana ozeli kindoki wana fako koma diana ba age moko likolo ya ba majimba moma yo bandi na shek kindoki pour sorcellerie eza spiritualité moko ya se. Amen amen. Ba men ezo kita makasi awa ba men ezo kita. Amen papa. Yo moto lingaka ba film pornographique. Olingi ba film pornographique. Ozo la pozo loto ozo sangana na mobali na mwasi. Faut le caper la délivrance. Amen. Yo lingaka ba film pornographique. Eza wana na téléphone. Oyo kakata sonite. Ka téléphone moko yo zola de la prière biloko eza wana oza mutema tokota na galerie miso ya bato kokufa na galerie na yo eza pimenté pimenté galerie na yo pimenté penza so mutu akoti ayoki pilipili miso ekufi ye galerie na yo pasi. Yo muto lotaka bayibi yo na butu moyibi moko akoti na ndako no ayibi o bayibi yo loko na yo babotole loko mbwa sui yo nyoka sui yo ko le kana délivrance. Amen amen. Amen. Toi qui promets et que tu n'arrives pas à réaliser ma promesse. Tu promets, ça n'a pas promesse bien à mutu. Ça lui promesse na mutu, mais au cas qu'on réalise en moté. Et donc ça là que comme bimiso le kuta. Amen amen bien aimé. Na zo peso basine. Amen. Au ça la promesse bien. D'ailleurs j'ai dit pena, j'ai dit. Mais j'ai dit hey, nabosanaki, j'ai dit le kio. So me ma promesse ono yena ngoti na makambo nzambe. Onzimaka ba vœu. Ya yango ba vœu musuko nzimano te fana no ka kimya nzimila kana mutema. Po nzimina miso batu na nzimi. Mais tout doit accomplir vœu wana. Oza na problème spirituel. Amen, amen. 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 Comme il y a, Nama pambola kama mata bita zo pesa ba mena kilo. Amen. Eh. Nama pambola mama Nerline. Ba mena kitia. Amen. Tala, bien aimé. Ba démon, ba sataniste, ba sekakabiso ba chrétien. Ba lobita batoyo. Azo yemba, alléluia, Hosanna. Na téléphone na ye, elle a ça. Et ça Sonia. Moi, je ne suis pas venu te parler pour yozom kanda lobia. Je ne suis pas venu te parler pour yozom bongo lobia. Je suis venu te préparer pour kota lola. C'est ça ma mission. Amen. Pouvez-vous imaginer yo yemba alléluia, Hosanna, mais pendant la nuit, tu couches avec un homme que tu ne connais pas. Excusez-moi pour le terme. Obinaka Yahweh Kumama, mais tel que tu es là pendant la nuit, tu manges des choses que tu ne maîtrises pas. Yahweh Kumama, pendant la nuit, il y a des sorciers, il y a des soldats balandakayo. Tu es là, tu pries, mais pendant la nuit, au long ta cause en école, au temps que film pornographique, au souffre quand on a des règles douloureuses. Ça fait mal, c'est la honte. Amen, amen. Amen. Jésus-Christ de Nazareth était venu pour nous sauver, nous racheter. On ne peut pas venir en Jésus-Christ, tout ça ni chaud, ni froid, tout ça tiède. Il y a un zamba pour vomir, biso. Personne n'a écouté na Yesu. Cette personne, sa vie doit changer. Et Moutouana, il faut tant vie na changer.
Pourquoi tu n'arrives pas à évangéliser? Parce qu'il y a des problèmes spirituels. Tu as des problèmes spirituels. Mais quand on te parle de ce problème spirituel, tu fais l'ironie. Parmi nous, dans le christianisme, il y a des lesbiennes dans le christianisme. Mozokaye, alléluia, Hosanna. Il y a des kanabasi. Bon, sunganga bandeko, to partager Matthéo. To partager Matthéo. Et ça kate yawe na commission na netolio na sato boy tezama bete yawe na commission na sando na netolio. Moto to tinda, mais avant muta tinda moto yimo ko faza la kimia. Amen. Comment se fait-il nous sommes des chrétiens? Ozolo boza chrétien mais lokutanga munoko na yo ngama pambola mwana nga Nerline oyo. Mama Nerline, ngama pambola nga yo. Oza mwana nzambe mais lokutana munoko. Eza mabe, il faut luka délivrance. Et ça, la nous nzamba pesi bango do ya délivrance, don likabo wana délivrance. Na pétition église te, mais ça la nous nzamba pesa mo likabo kaka ya délivrance wana, likabo ya délivrance. Bina metoko sala ka ba théâtre awata. Ngana zo yana sambela na mama kasongo polo bipe na lola tokutana. Mama kasongo abisa nzambe wana mutu nanga, totine kuna. Nando sambela na mama kasongo te poazo alibala abana bota lobi te so bongo to tika mama kasongo. So bongo to tiki na solelo. Ponenga to sambela na mama kasongo boye. Eza boye akutana na Yesu libala ekolanda ye lokola litabishi. Amen. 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 Papa. Et salinga pasi po basini misu na do pesa bozaza na ngwa. Sona bando tanga ba komo mama telema wana problème tel olo ba men papa. Mais toza na ligne na ko lo ba komo no te je peux pas t'exposer. Mais na do peso basini po olukanga na privé pa bonde la pona yo okende liboso. Tu vas inviter aussi les autres. Inviter les autres. Pourquoi tu n'arrives pas à inviter? Parce que toi-même, tu n'as pas encore expérimenté. Parce que toi-même, tu n'es pas encore délivré. Philippe a même mis Nathanaël. Nathanaël abia yokuna Philippe abiyaka nakutani na sauveur. Pour Philippe même Nathanaël et sengela qui est pas mona. Nathanaël abia so abio yaka to kokuta na ye aza somo. Magamonga na moni non. Mais pourquoi tu as na messenger à toi ka oui, tu as dit des groupes, 3 groupes, loba M sur na Facebook ba zo ko ta belé problème mais M sur des photos dans ba des 4 groupes pour maman ka so ngadi biso 18 personnes. Ba tu ba tali ba vers ça ça kala za ka buite. Oyo komi mama ka songo Miriam, bonga na benga ge Miriam. Changer combo Miriam. Amen, papa. Amen. Boli misanga na zo chamba exemple ka ya ye mingi po ye atala lobini ni akukima te. Yo so ba che exemple na yo déconnecto longo église. O papa ona loba comme na ngabe kwani. Yo na ocha nga exemple na ye. Po ya atala lobi na beti ba marteau akukima te bo monika wana. Yo na pesa exemple na ye. O papa otanga tanga komureni. Yo so batanga komuno ka mwane koma papa na loba komuna ngai komi ba problème na zapena na posa problème. Yo na otanga komuna ye. Amen, amen. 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 Nazo yate ko sambela na yo kaka po yo bala. Non. Nazo ko sambela na yo po yo okota lola. Bien-aimé, Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. L'enfer existe. L'enfer existe. L'enfer est à ma sapoter. L'enfer est à ma sloganter. L'enfer existe. Le diable prépare aussi son armée. Jésus-Christ a besoin de toi. Comment se fait-il que tu diras que tu es chrétien, chrétienne? Mais tu ne dors pas la nuit, tu manges la nuit.
chrétien, chrétienne, tu vis dans la fornication. Chrétien, chrétienne, jusqu'à présent, olota kaka so bat ba olando yo matili kolo. O papa na lele na lote bat bazolanda nga bazolanda nga pou nga na matili kolo bang batikal na se. Mais ozo pumbo na bututi. Ozo pumbo. Amen. Oh. Yozo. Mais oui, yozo mona kandeti. Oh, batong batikal na senga so na otala ba oli kolo na mati puissance moi et mati mais ozo pumbo et tu voles. Ozo loka inconsciemment. Eh, mama kasongo, oseki makasi wepo ani mutu nanga. Eh, mama ornela ozo seka bondeni. Mama ornela mutu nanga ozo seka bondeni. Mama kakoma, oseki bondeni mutu nanga. Eh, eza mutu msupa zo. Azo expliquer au père ndoto ya mama ornela. Allô papa, siko na loti siko nzamba ebi ko batela. Na loti pena papa, na loti bat wala na mati siko likoro na tala bango. Na bibo ya susu. Oh, mozo lokati. Ozo loka. Yo matal konde ozo pumbo likoro ndeni. Oh papa ba batika na se, ba nzete na bosiko basimba kiana, ba kumutala nga babi yo soto zio. Mama ba, mais ozo loka nde, banda ba kango koto kuna ba zio tomati. Ozo loka. Oh, Papa Clotaire. Papa Clotaire. Na spiritualité to mona makambele me. O mona yemo abengo po o expliquer ndoto na ye, mais moi déjà no personne de explication. Oh papa na moni pena ba bola na puna matima mo likolo na matili likolo na bi likolo ba mota papa mo istezo pelisa moto na mateli ba mo likolo. Oh, ozoloka. Sutonga pena koyoka okay yo matili ali kolo komo kende komo mona ngo matina lola. Atiki yo kaka na mama. Poso na ozoloko koma problem ya na bengyo lelo na shera. Olota ko bat ba olando matili kolo pombwe. Ba batika na se. Okanishi deliverance ozoloka. Za sorcellerie inconsciente. Na buto ya kapona kulala yo lia kanini na butu omela yo ke na kaba fete na butu yo bota aka bana na butu na moyo za na bana teme na butu so bota ozokumba pe zemi olotu za na zemi zemi na butu eza mabelu kanga na privé babonde la pona vie na yo. Pardon porte de brebis bobenga ngate na sentiment parce que pas Moïse la lobaka trop aza munoko na boy na ngai na benge kaka na créer ka likam non soki likam moko te eza na yo awa ko benga ngate mais oya kutani kana likam moko na basino na zotanga lukanga na privé okomo na diacre diagonesse ndoki inconsciemment yango moni ba problème zo sala na corps du Christ kombo Yesu zo fingama. Ezate po diable azo attaquer au nom aux ndoki inconsciemment aux na semence il faut longwa chef ya départemental président départemental mazana vimo kwa bien ti parce que akati na ye bondoki mama soki nani azana songi bondoki na ngana le capage menzamba zo kusanga na likambo. Moïse loka ba été pesa bango ba ndoto ba lotaka. Yo muto zwa suki na yo ya mutu ba kangaki yo kangisi suki na yo. Oki obwa kango na libulu a wese. Lukanga na privé ba bonde la pona yo. Ozwa suki na yo suki. Obwa na libulu a wese. Na lobi ya. Na privé lukanga mama abonde la pona yo Samson ba bomaki pona suki ozwa kama nzaka na yo obwaka na wese obwaka na poubelle ozwa suki na yo obwaka na poubelle eza ba base o Lucifer a travailler kanango makasi
Lucifer a travaillé comme kasi na wese yango 0 soki na ndako wana nzamba zate na wese wana madame Jacqueline abimi na wese wana. Pona nini bato misala mabe batinda ka bango kaka na wese toilette. Yango keba muto aina ndako no bolimbo banda prière boy ngaku soto to banda prière mi subela mi salela nini excusez nga. Aussi si nyo soto ya to bondela. Pour cela, on a prié, on va nous keba. Na fondé misu. Amen, amen. Amen. Je m'excuse. Ozwa, nini, babenga nini. Lingette wana, je m'excuse. Il faut na lo balno makambo pour to bikisam. Pour na ba mama basi, biloko na ba chaka tang bazana ba mas nini na bangwa ba période. Lingette, soki linge. Ya makila. Obwaka na wc, obwaka na poubelle, biloko na batumba kango. Amen, amen. Linge, soki linge. Eza ba linge, nana kusunga nga likamba. Maman Françoise abe otumbela ngo wapi? Siko moni kande bobwaka ngo na poubelle wana ba vina biso ezana ba problème yoka na pio ba base yoka na peso ba base oyo bwaki na poubelle wana ya makila na yo poubelle rond-point toilette hein forêt maille eza ba base o Lucifer a travaillaka na bandeli toilette poubelle rond-point ba parc eza ba base so yebisanga bene meto solo la nanu entre nous ozima kile bimio na nzoto oki obwaka na poubelle papa kola limbisa na ebite mutaba ninga sana na ngai mbisa longai ikati ki bad nsuki bimika na nzoto ne okibwaka nyoto lekisangona na mai na ekusukula. Okay. Okay. O prier pour nango, o prier le yango. Nzamba pambulo ma Françoise. Fa yukutolo makazi bande kubala ndaba yukakawa. Nzamba pambula ngayo. Okena mwa salon wana bokenda kawana ba pedicure, manicure so manicure bodo bakawana, pedicure so nini wana. Katika choma nzaka ozomna ngote kuna pe babwaka ona poubelle okenda na hotel osilisi ko sala soki nini je m'excuse na mobali wana so nani wana bokendaki opangusi soki na papier hygiénique otika ngo na poubelle hotel mobali pe osilisi je m'excuse ozui préservatif na yo wana lokole zaki ya pressé rapide hein yo kendaka rapide pressé hein zui mai wana otiki yango na poubelle ya hôtel. Tu as des problèmes spirituels. Pourquoi nazo ebisa biso makambo? To comme na temps oyo même Lucifer comment travailler tina kat église. Amen. Vous allez remarquer pour le moment ce sont des hommes de Dieu bato batombola ki kongwa nzambe ne Lucifer bandiko humilier bango. Amen amen. Bien mais pourquoi so humilier bango? Ezake libendende ebendaka ema. Lucifer akopusa na pembeni na yo te soki yoza na semence moko te ya mabe. Amen. Alléluia. Maintenant le Seigneur demande à l'église tous à la laver. Ngamoko nazo biso makambo ngamoko pe nazo prier kapona ngamoko awa. Pourquoi pe nazo musantu te? Vous allez remarquer les hommes de Dieu ignorent que Lucifer travaille jour et nuit. Amen, amen. Amen. Et ça la maman moko boy. Lucifer aye kozwa sataniste moko. Aye bisi sataniste. Alors bi yondo zaboye ozokende ko bomela ngai mama oyo. Bomela ngai. Amen, amen. Amen. Alors bi ozobomela ngai mama kendo bomela ngai. Na pesho 2 jours faut bomela ngai mama oyo.
papa wana lo baye na butu alobi baye na butu po ba boma mama wana bamoni fleuve bamoni ndako te même kolo bayaki na Lucifer bamona ndako mais jour ya Yesu ko pa boma ye po kolo bayaki na Lucifer ba ko boma te Lucifer ya ko laksa kaka jour ba ye po ba boma ye bamoni fleuve amoni ndako te oh abi même ndako ngo ezaki na avenue Kingandi boyete azongi aye lobi na tongo amoni ndako oh na buto abengi so bandoki je m'excuse aluki moya kota amoni so ndako tamoni ka fleuve aye lobi na tongo a changer tactique aye na ndoki a 14 ans alobi mama ngolo ko brosser minu na balabala wana na Congo na Afrique bat mingi ba brosaka na balabala na terrasse alobi mwana yo kende kaka tuta kopo na ye wana maye sopele na nzoto azwa kanda suka azwi kanda porte fongwami biso to kota yo mto silika pa pamba ozo sambla haleluya amen me na linga buzo bate etalio uzomona lisi fera chanja ka tactique hein atindi mwana 14 ans wana ye mwana na tuti mama wana père wana bitozo zela ye asilika mama na lobi mwana pona nini otuti nga boye nzambe na nga mama balobe na mwana na finga mwana na bi tufi je m'excuse tufi no nyama ngani nazangi mama beta nga siko beta nga abina obeta ote yo shopeni nga kamai membala sima kusaka boje nzamba pambola papa na bito lembi to luki mama wana na ndenge nyoso tozo zwaite ba changer sous formule ba yoko luka mwana na ye balandi mwana na école papa na ba sombi mikata bimeli mwana na bomoto boye abi mikate yango mama baki bolia mwana fongoli saka bimisi lipa na mateka mama apesa kabisa biloka kolia yemba mwa bite mama baki ko ya reta liande mikate oyo mwana wana alie mikate ba pesi mwana mama na kindoki oh my god bien aimé même si bazo changer ma tactique mais ce qui vous a petu wana nzambe nzamba ko bundela yo bakokota même na simbi bana na yo bien aimé elingolo bate ba simbi yo abi mwana wana tango zuki ndoki ba bengi siko na réunion bandoki na mutu tango ba bengi siye oh my god tango ba bengi siye babi ndoza bo faut pesa biso mama abi no pesa mama ndenge nini mama nda sala kapo biso tolia bozo ata papa lala nika ba pongi bango babi te papa te pour monde ténèbre luka mutu azana mutu na wala soni ba chanza ba tactique ay ba luka ka mutu azana mutu ya azana importance babi pesa biso ka mama na yo mwana na bi mwana pesa mameza babi so pesa mama te to kuboma yo mwana bangi asinya pesi mama oyebi ke ba nani satanista na lobi na inera ke na chambre na ye abenga ngwa batwa izana kitala na basa mai soki dia ba pesa kor na mutu a famille na yo boso ba zui yo te ba luka ba liesa kindoki na mutu azana makila na yo so mutu makila na yo a pesa kor une fois ba beleli yo na kitala wana obimi ba choka mbeli makile bimi ndoto no ezana ngwana ezotambula me molimo se kufaki choko mona ka siva mikolo bu mama kufi mwana pesi accord oh my god c'est que j'ai aimé pas mama wana bien aimé tokanga makana nzambe mwana pesi accord sataniste alobi na koti na chambre wana na beleli esprit ya mama wana mama bimite kaka télévision à Philips en couleur et bimi oh télévision abi mais maman itoto ke naka tukutaka mai nini ni télévision bimi na kitaratala azongi lobi na nga bengi mwana abi ngana lobi no pesa nga mama to pianga télévision mwana abi te ngana pesa ko pena mama abi bokendo zola nga photo mwana pumbwe abi jana pumbwe na koza photo na ndako mwana pumbwe na kindo yom to lota kozo pumbwe ba olando mati likolo mwana pumbwe aki azui photo ayina photo papa na ba mati shu na shamba wana batwara abeleli komba mama wana télévision Philips ebimi mbala moko anga achango mbela bi mama oyo lokola baluka mai seke turu akomo baluka télévision Philips azwi mbele nga chana télévision Philips na photo na télévision Philips epeli moto aziki
alobi mbala moko pesi kanda abimi ake cimetière ya Kitambo akoti kuna ndo benga Lucifer bengi Lucifer amoni crapaud moko abimeli ye alobi mission pesi ngai maman na changer ba tactique na meki ba mekato tout na zui mama wana te nazo mona ka télévision Philips ngola kisanini nde Lucifer ando yebisa ye ana yeba ko kokayete mama oyo avanda kate soki balobi kaka nana ko soutenir musala nzambe. Oh my God, naki chair de poule abi mukolo mo esiko pasteur na bango babengana ka na ndako mama wana azwa télévision ya Philips akenda ko teka po apesa ka pasteur na bango garantie afuta ndako. Oh my God, yango banda jour wana nzamba témoigna ka télévision wana ya Philips mama wana tambola kana kobanga nza wasko Lucifer azo témoigner sko sataniste na lobi mais yo loba koza puissant ndenge nini muto yozo kosi abi muto na kosimba ete degré za na relation na nzambe wana moyena simba yezate ye azapena na sanctification alinga koyoka te musala nzambe kweya. Bien aimé, tu es là, tu me suis, tu es la première personne à critiquer basala nzambe. Bible lobi oya kweyi to bonde la pona eto tindike liboso akende. Tu es la première personne à changer basala nzambe lokola télécommande olandi antenne A esimbite ozu ya Canal Plus ozu soki ya nini. Tu es là, tu as des problèmes spirituels. Mais comment donc Lucifer peut te témoigner? Yango moni bazo fina yo. Yango moni bazo fina kayo parce que tu pries Dieu mais oza na langage ya mabe. Tu pries Dieu moza mutaba rancune. Tu pries Dieu moliaka na butu. Lucifer azo trouver biloko na ekati na yo. Yango azo zo porte d'entrée. Amen, amen. Sataniste na lobi ezali souvenir etikalanga na mutema ya pasi tam nazalaki sataniste mais ya esengone na komi chrétien mama oyo Lucifer a témoigné ye alobi na ye baki ko simba mama otipona tindi na mindele babomela ngai ye mais ye azaki mutu ya liboso azotabona na kubanga nzambe ya mibale a soutenira musala nzambe voire même à T4 bien aimé basenga kayo 1000 euros te 6 milliards euros te basenga kayo soutenir musada matana 1 euro mais oyo wuti na motema mieti te yo pesaka ba mieti oyo ya mike wana ndo pesaka ba pesaka ta 2 euros mais oyo zo swa yo na motema mama na zaika na télévision wana make koteka yango so bani ba boma ye télévision zo bima télévision zo témoigner wana zaki matea na ngate na leki wana nazo succès lawa bien aimé na basini nyonso na tangi na basini na lobia soki ozo se retrouver ata na moko luka na privé to bondela pona yo Lucifer a komi maintenant ko travailler na église parce que ba pasteur ango ba komi ko kendo luka ye po apesa bango masakoli bino pe bolingi masakoli awa bokomo simisa batu na bakisi so ko sala nzambe lo bino kaka Matthieu 7 verset 23 omoni nde tazana nzambe te yo fo batangelo kombo atangudi na yo tika kuna batangana komba mama na bino wana ndoro azana nzambe. Dieu ne marche pas seulement comme ça. Autrefois il peut parler, autrefois qu'on peut saper message dans la Bible kaka. Totangi Matthieu 4 6 et 6 li solution à vie na yo. Yo linka batangelo na couleur je m'excuse ya sous-vêtement au lati. Yango nous avons des problèmes. Basala nzambe bakomo ko lukaye kuna Lucifer apesa bango bipoti ya mbwa po basokola mishu bamona masakoli. Bien aimé, l'air est grave. Amen. To luka délivrance. Tala to zalate ba chrétien oyo likolomo na kati likolomo libanda. Tala le nom d'église et comme ko yoka na soni ko se présenter aux pasteurs aux musala nzambe et comme na soni soko lobi na za musala nzambe bato ba munundeti bato ba porte-monnaie ba bomi ba porte-monnaie na bango ba mama ba jeune fille ba kimisi ba jeune fille na bango parce que ba ibi ba passer nde bazo violer bana bato bazo banda na Bible. Quand je parle des hommes de Dieu, je parle aussi de toi. Tu en fais partie. La Bible a dit dans le livre de Joël 2:28, au temps de la fin, je répandrai mon esprit sur toutes les chairs. Vos fils et vos filles prophétiseront.
lelo bato bazondima so ba chrétien te, christianisme ezali religion te, ezali vie oyo éternelle, mais lelo bato ba religion ba komo ndima so biso te. Nalandi païen moko boye païen azoloba mais bato wana ba commerçant. Mais ngana benga na kana wana mususu vraiment to sola ngana ye vraiment abenga nga pena to beta ka bakati. Wana mutu nanga atani pe comment osala nzambe. Église totika la tami balé. Mama soko omoni ko pambola su musala ote na Mateo na ote yo pardon ngana kota na ngalola. Totika distraction. Na zolo bano awa nanga momo te mapasi. Pourquoi diable a zo accès na ba vie na biso? Parce que azo kuta biso na makambu na ye. Sina lexi 5 minutes en retard raw. Na bengisi batu nyonso ou a se retrouver na ka oyo. Na privé lukanga. Okoleka na délivrance. Okoleka na délivrance. Po yo po sanini obenda ba misusu. C'est que l'église a remarqué tozo sambela mingi mais bilembo ngo tozo monate. Pourquoi? Tozo prier na munoko mais mon limo eza condamné quelque part. Amen amen. Oya sana mato ya koyoka ayoka. Oya sana motema kobomba abomba. Seigneur to pécho merci obanda ki na biso lokola alpha tambo na biso lokola Emmanuel soki na biso lokola omega. Nzambe tu parles tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Lobe la bana na yo visiter biso na ba prière na ba ndoto. Bana no ba sosola esika pena to tshema kolo na biso. Papa, lumière repeli l'église aux portes de brebis. Etika la kopela libela na libela. Lala na biso. Protéger mutu nyonso yo ki mater o na makila na yo. Bomba biso na salo boko na yo. Na kombo na Yesu Christ. Batela moko sima mosusu. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons ainsi prié. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire. Pour les siècles des siècles. Amen. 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 Nzambe apambola biso, sans plus tarder, partageons le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de nos vies et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Partageons encore le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de nos vies et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Partageons encore le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de nos vies et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. Communiquez à Liboso, Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. Communiquez à Mibale, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra l'Éternel. Communiquez à Missa, tout au bon délibéré, vous la sur Facebook, vous s'abonner à la chaîne sur YouTube, na combo ya Moïse Pambo TV. Moïse Pambo TV. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. On se retrouve aujourd'hui à 12h juste. Bye bye à tous.